Bonjour, bonjour, Balandi à Déboulonné TV, tout ça toujours ensemble, là, c'est pour moi qui, n'est qui là qui vont me la silence pour la émission la biso ya kolia. Donc, si quoi de l'ozonga malé, doucement, pour la collax sabande qu'on a biso, mingi batire va les sons, na kolamba, makamebele, tout ça, li awa, na la kisaki, ndeng ba monsaba chambre, la sekini ba monsaba bilamba, na la sekini ba monsaba salle de bain. Nasi ba nettoyer ka toilette tout ça na la série bino niki ba nettoyer ka ndaku na kasi bomona kibino moko soki bolandi ba chaîne news zo le kana kati ya Déboulonné TV boko mona ba extrait oza na kati wana boko mona makomela la kisaki ndenge ya ko ranger ba biloko na cuisine ndenge ya ko ranger ba biloko na cuisine na la série bino vraiment la série bino ndenge ya kotia ba faire ndenge ko ranger ba tasse ndenge ko ranger biloko na cuisine la série bino. Alors dans la série bino ndenge ko ranger ba assiette na cuisine la série bino tout. Donc la série ba isra mike pour bozo maman na ba idée ba ndeko oyo nano ba s'abonner te na kati ya chaîne nationale Déboulonné TV. Toza na besoin na bino bo s'abonner massivement na kati ya Déboulonné TV. Botia ba like ebele tozo zanga nde ba like botia ba like ebele na kati ya chaîne na biso ba oyo so ba lingaka chaîne oyo eza chaîne oyo zo la sandeke ya kolamba ba ndeko na ngai toza na ba mama ebele ba bikolamba te. Tout ça, la balai kebele, bana belé, ba bikola maté. Alors, on a niveau de cette émission, il y a Déboulonné TV, beaucoup apprendre beaucoup de choses, bande konangai, beaucoup à négliger l'émission, beaucoup à partager l'émission Oyo. Donc, tout ça, la ligne, moi, nangai, Oya Simbi, mon caméra, men, Gabriel, Oya Simba Solo, la kata chaîne Abisso. Les nations, la Sabino Ndengi, na sala kamakaya, nangai. On est là, tous les jours, bande konangai, tous les jours, donc il a ça à makayabu na ngasu na soyi makayabu na ngai na sumba carton na makayabu na ko kata ngo ale na tina kati ya na tina mai après na longoli bekai tout ça après na ko kalinga yango après na kabuli na ba sachet donc na ko la sabino ndiki na facilité ka vie na ngai parce que na musala na ndaku donc c'est pas facile moko kuta musala za fatigué soko bikena comme tous les jours na lambaka et ko simbate. Donc il y a un azara dans son atana ngai na zibilo on a préparé tout donc il est là on a la sabino ndenge na sala poisson salé na ngai donc on est là mi saranda mudamu non donc il y a zo présenter bino makayabu yangoyo poisson salé yangoyo donc moi na koko bende yango poisson salé yangoyo na zo présenter bino donc au moni poisson salé c'est ça donc nazo kolongola yango moko nazo laxabino beteni ya poisson salé pour tout qu'on débarrasser quand même carton quoi donc nazo laxabino ça poisson salé na sala kanandaku comme ça on est na sala biloko tous les jours na sala biloko tous les jours té guerre d'abogoni donc c'est ça donc maman Stella otuna kideni ni émission ezo sala isusu té ozo sa sur émission té ya kolamba maman Stella ya maman Eside maman Stella o ya Eside maman tozongi na kati ya mapusa na biso nazo laksa lelo ndengi na salaka poisson salé na ngai check donc moment ndi na tie poisson salé awa donc oyo mai yango na kotengo na kati ya mai na kotengo na kati ya mai on prend comme ça maboko donc na si pozolanda donc na zui des cartons na makayabu na ngai na tie na kati ya na levi na ngai comme ça na koka ko kata katango na si bozomona na olongola kai za mungu tala kaka donc nazo longola kai nazo longola o nde dérangeaka air moko tala kaka susu
Nasi bozolanda bandeko na ngai bandeko ya Deboulonné TV nasi bozolanda ndenge nazosala. Bon, momo ndenge nalongoli donc nalongoli salite nyonso oyo natie na poubelle. Donc natie na poubelle. Nasi bozomona poisson salé yango oyo olie natia yango kaka bongo. Donc nasi bozolanda bandeko ya Deboulonné TV. Vous s'abonner massivement na kata chaîne na biso oyo eza chaîne ya politique te. Oyo eza minute oyo tozolakisa ezali mpona cuisine. Donc chaîne na ngai elobilaka mingi makambo ya mboka ya politique. Alors elobilaka pe mingi elakisaka pe mingi makambo ya kolamba ndenge bato balambaka. Ça c'est poisson salé. Donc nazolakisa ba jeune fille na biso oyo bazana besoin alamba asala makayabu ayibi ndenge basala makayabu te. Donc chaîne à Deboulonné TV, vous s'abonner massivement pour partager émission oyo et que ça vraiment très nécessaire bandeko na ngai ya ko partager l'émission na biso oyo. Et ça très important bandeko mutu nyonso ko apprendre. Tobota ma toye ba nyonso te ya bandeko na ngai balakisa biso nde relax. Donc denga pe na osala na yekola ki yango pe. Yango nazolakisa bandeko na biso pe. Donc mon ba téléphone, ba dérangement ya ba téléphone. Bon excusez-moi. Oui, nazo rappeler on naza ndika ke émission, nazo rappeler. Merci. Donc bon excusez-moi bandeko. Les amis qui téléphone mot très important. Donc c'est ça. Donc nazo ko laksa bino ndenge basalaka poisson salé makaya otala ambassade zo awa nasi bozolanda. Donc muna mtakata kana ndenge na ye ngana kata kana ndenge nanga nakata makaba mike te nakata mu minene kisuna minene nani nga makaba mike te omoni na kata na tira mai. Kata na tina mai. Atuka ngai ba mama ndiko nanga nakata kana makabu nanga mike te. Na tsaka makabu nanga za minene. Nakata makabu nanga minene. Nasi bozolanda. Mame yinda. Mame SP. Donc nasi bozolanda bino nyonso. Holanda. Donc bozolanda ninga nazokata makabu nanga ngapita kama. Pas.
Nasi bozolanda ndenge nazokata makayabu na ngai. Bon, mon ambassade, c'est les poissons salés. C'est les poissons salés. Donc, je coupe les poissons salés. Je vais laisser dans l'eau toute la journée. Après, le lendemain, je retire dans l'eau. Donc, bandeko, là, c'est besoin mon âme. Chaîne oyo talamaka partout. Donc na on ça bande qu'on a biso. Ndeni bokoki ko faciliter ba vie na bino parce que poisson salé soki eza tellement mungo makasi bande qu'on a ngai mo sala ngo directement vite exact. Donc il faut prendre du temps. Si bozo mona moi na biso Gabriel a robende la bino ba image na si bozo mona poisson salé ni na tina kata mai. Donc souni na tie boye jusqu'à avant to koma 22h na ko changer mai comme ça na tie mai mususu ti la demain. Ma bébé, hein. Ma bébé na France, donc aux homona, talakaka. Ma bébé na France, aux homona, mi amai, aux homona talakaka, moussa salama. Oyo kande ambassade. Ok, na sokata, makaya buta l'ambassade, buta la poisson. Poisson salé, hein. Donc, nasi bomoni, botala nasi image yango, nasi bomoni ndengi, to nalaxi bino, to tie makabu na mai. Donc, il y a encore des restes ici. Donc, oh, na kozwa susu, basse mususu na tie, na kanisi bolandi poisson salé, oh, nazo kata poisson salé, na kati na tie na mai, comme ça, na kotika boye mungwa esili. Donc la sabino ndenge na kolongola bekai tout ça pendenge na kokalinga yango donc na la sabino tout ça bandi konangai. Donc meilleure des choses oh soko sala kana yo o sakana ta mingi te bandi konangai. Faut boye ba faciliter vie au lieu ya kolambaka tous les jours donc on n'a pas le temps. Tout ça atatinga na kosala boye comme ça na longoli nyonso la tietiango donc na la sabino ndenge na classe kango po ekanga makanga te. Peut-être na okalinga ngo na facilité okalinga ngo. Donc ba émission na biso dozo continuer na si bomoni poisson salé na osala awa. Donc pour aujourd'hui hein pour na lelo hein bande konangai. Aujourd'hui donc je m'arrête ici. Na si bomoni ndeki do sali makabu na biso. Donc il faut na continuer ko kata makaya bango, dozo continuer ko kata makaya bango. Nasi bomoni musala yango to osala poisson salé yango yo. Donc na tie awa o na tie na mai. Donc na okata tout na otongo na kata mai. Donc check. Merci beaucoup. Bonjour balandi ya Déboulonnais TV. Les ali suite oyo ya poisson salé ya makayabu. O nde na tie makayabu na mai. Na ola sabino sikoyo. Donc na la c'est makabu na mai donc na zolo ngona siko na mai. Donc na pesi bino mbote bino ni subozola na ngai na kata chaîne ya Déboulonnais TV. Bino nyonso oyo bolanda ka chaîne ya Déboulonnais TV ko partager émission oyo bandiko za très important kati na bana na biso. Na bandiko na biso mususu ba mama na biso vraiment boko ko partager vraiment. Naza na besoin vraiment
bote ba like be une émission o bande konanga to so la sabino ndeki to zo garder biloko ya kolia na kati ya congélateur. Donc les na la sabino ndenge na tia na congélateur. Non la sabino pe na suite nango na ndenge na ko bimisa yango na ndenge na ko kalinga yango ndinga na bomba biloko na nga na kati ya congélateur o déjà eza déjà bien fait. Pour na zwata la ngai na kena musala na zwa komata mingi te ya kosala biloko tous les semaines. Donc eza vraiment très important bande ko na ngai il faut sala ka ndenge mama deboulou na zo sala ngeta. Merci beaucoup. Merci beaucoup moni poisson salé yango na chandaki yango mai. Siko na zo longola yango be ba kai nango tout ça na zo ko nettoyer yango. Après na zo tia na kati ya congélateur. Na kasi bomoni bino nyonso ndenge na zo sala. Donc première étape na vaki yango pour la ouverte telaka ka biloko mabe ko kota. Donc na vaki yango oyo plateau na ko plateau yango na ko salela yango na ko tia yango lelo plateau na asi bozo mona yango yo. Donc na otia na placer plateau awa nanu pour na tozo espace. Donc bomoni nazo sala yango awa na osala poisson salé awa po na kwa ko préparer yango pour na ko garder yango. Bon pour na zwa kana ngai vraiment mingi te pour na salité et ya vraiment ko vanda awa te na se po e bushaka ba nini na biso ya cuisine. Donc na préféré na sala yango boy na si bozolanda bozomona ça c'est poisson salé. Donc eza souvent na mungwate eza na mungwate o na ti a pona ko nettoyer salité. Donc nazo ko zwa couteau na ngai couteau lo nazalaki na couteau oyo nazalaki na ciseau oyo ya kolongola bekai wana. Donc lelo nazo ko zwa petit couteau na pesa mino makasi na ozo petit couteau oyo na ozo petit couteau na ozo petit couteau. Donc on a quoi pour longola les kai wana oyo zoko elde kanjaka kwa na zo longola les kai wana. Donc ça c'est poisson salé na si bozolanda. Donc yango yo tu vois na si bozomona ndenge nazo ko longola be kai oyo. Ndina olongola be kai nyonso na si bozomona. Donc nati awa nasi bozomona ndina olongola be kai tout nasi bozomona. Balandi ya Déboulonné TV botala musala ezo sala mawa musala kitoko comme ça naza tranquille tant na kolinga na sala yango. Donc vraiment naza tranquille moi naza déranger vraiment ekozala te na musala on a osala quoi au lieu tous les jours na ko kolambaka tous les jours. Donc ça ne va pas non. Donc na attend kolambaka tous les jours te. Donc na si boso mona poisson salé yango yo nazo ko nettoyer. Bota basalite zobima bota bota la bay salite bota la kai ndenge zobima bota au lieu au salaka poisson salon ka bongo on nettoie yango bien te ça ne va pas non. Il faut bien nettoyer, vraiment il faut bien nettoyer.
soki natie boye pour la protection pour parce que biloko oyo et bouchaka na levier donc yango na sali protection wana pourquoi ko boucher quoi. Merci beaucoup balandinyo so bozolanda ngai na kati ya chaîne na biso Deboulonné TV bozolanda suite nango ndeki todo sala na asibino mo bozolanda musala ndeki zo sala mabandiko nanga bozolanda musala ndeki zo sala makitoko botala makala botala poisson salé botala donc na asi bozolanda nazo la sabino ndengi to sala la préparation ya biloko na biso. Merci beaucoup. Bomoni bandeko na ngai nazaki wala sabino ndenge na bandaki ko nettoyer poisson salé na nettoyer tout et sili awa donc to komi na niveau moko donc to koma na suka na la sabino ndenge na so conserver yango na kati ya congélateur donc na okalinga ngo lobi na okalinga ngo lelo te na so conserver yango na kati ya congélateur na ko bimisa ngo lobi. Pourquoi na sai bona ko ko zo mpe bana moko na bandiko ko kalinga ngo mais tellement na na tante na zo conserver na kati ya congélateur pour na tante ezwana malili comme ça lobi na bimisango soki na zaki na na tante na ko sala ngo pe bala moko na tie na futa na bandiko grilango na ndiko kalingango zo mona ndeko donc comme les na tante donc la nga posa eloko na so atana ngai na za temps vraiment doucement comme ça là ça musala tranquillement donc on va utiliser ta papier oyo ya cuisson on utiliser ta papier à cuisson au tie awa pour conserver poisson salé. Tu vois, on va utiliser papier oyo ou bien on va utiliser oyo on va utiliser la mingi sachet. Le sachet en gros on a utilisé couteau. Moi il a zo ko fungula sachet nanga utiliser sachet mais bon les sachets en gros papier oyo eza pe papier ko utiliser papier oyo donc aussi on tie boye boye bindi bana ko sa masala makaya ba kisala kindeki na Congo non hein makaya ba kisala kindeki otala makaya otala poisson ndenge comme propre hein otala ndenge nettoyer ils ont comme vraiment très propre. Tu vois, pour utiliser bouillir, pour utiliser bouillir ou bien pour utiliser sachet. Mais na sala. Pour moi ndenge zali. Donc na si moi na zo benda yango, na zo kota papier cuisson. Na kota papier cuisson. On a conservé yango, na conserver yango na kati ya congélateur. Ils sont mani bon moi ndi na ça en lobby. Bon moi donc moi eza vraiment serré vraiment té. Parce que ceux qui aux yeux en tout au mélanger en boyer. Et qu'on soit glace que quand et comme congelé. Ce qu'on ça la en rapidité impossible. Tant on y va na robenda ngo e ba na katana donc na ta ngo boyer. Na ta ngo boyer. Tiens, on a ici caméraman Gabriel a zobenda ba image. On dit la sali. T'as la poisson. Propre, hein, t'as la propre. C'est comme il propre. Namungala, tamakaya bien mungala tamakaya, t'as la poisson salé. Namungala, utala msala leki na bina osala awa, nakati ya mapusa. Nani nasala, atie bouillé.
soko bina tia likolo et kokanga matu. Donc na tia ka boye. Na tia boye. Bina ko profiter kuto moni ba espace oyo. Espace au bozela. Espace au. On va utiliser un bout. Donc pour gagner espace, on va bouillir. Au lieu de le sous morceau mokonatia non c'est sous morceau te na si bozo mona yes bota la poisson salé bota la ndenge na tie oyo nazo protéger ngo bota bini na tie moyen e kangama ensemble ezate. Moyen kangama ensemble ezate tellement bon moni poisson salé ezaka moi muke pe ça rappelle moi muke ba solo moko boye pe ça moi muke ba solo moko boye donc moment oyo Gabriel azo sur la bino image ngana zo ko zwa bino vinaigre moni ça vinaigre olexina le vinaigre partout comme ça moyen et ça la moni vinaigre olexi vinaigre partout au lieu et ça la moi que ça la salité ça la solo awa et kozalate na si bo moni ko nettoyer après na mai. Sani boye pour na kolongola salité donc na si bozo mona musala to sali awa musala kitoko na tigi mo na ningi ko tiamo mai te parce que na ningi solo wana eko ako ya vinaigre va na mwa muke awa po nettoyer pe nettoyer makasi ya vinaigre bo moni nettoyer makasi nettoyer makasi vinaigre nettoyer makasi donc ina on nettoyer la biloko yo nettoyer sur la machine. Donc c'est ça. Dans si bozo mona ndenge na sali musana nga awa donc musala salami kitoko donc na si bino bozo mona musala ndenge salami awa musala salami kitoko donc bozo landa kaka bino bozo mona bota la poisson salé ndenge salami wana donc poisson salé salami kitoko donc à suivre musala bozo mona na ko continuer ngo lobi na si bomoni bota ba essaye lokola 3 étages hein? Donc premier étage yango na c'est deuxième étage yango yawa troisième yango donc sokota na kati ya congélateur et na otia na kati ya congélateur de toujours to continuer na biso bande ko na ngai bo s'abonner massivement na kati ya chaîne so Deboulonné TV bande ko boko ba like be na émission oyo vraiment c'est pourquoi parce que na koyo kozate ke na ye na uti musana kati makayabu na tina mai
soki na uteki musana zonga na ndako 16h so ti makamu na mai ko sila mungu ate donc e ko soit temps pour sila mungu ko sala ngo même jour te mais la sala ka boye parce que na ça na facilité au sam ko ya kolamba na namba tous les jours te parce que kolamba tous les jours ya sala ngo pona ngai te na namba tous les jours te nga namba tous les jours sina moni le kwa na sepe na ngo ale na sali mais kaka boye na namba tous les jours te donc na sala ka boye pona soit temps na ngai tant no ya na zukwa na ngai ale na lié donc na sala musana ngai vraiment na zwaka tana ngai pona ko sala biloko na ngai sala pondu na lamba tous les jours te na lamba ensuite dit boule à pondu na tina kata congélateur na kabuna ba sachet na tina kata congélateur donc na obimisa bimisa ndambu na kanisi soki mwana koki ko zwila ngai image seulement que ya pondu au mona ndina tsaka ba boule ya boule na pondu botela ndingi na tiaka ba boule na ngai ya pondu bomo na ta boule ya ya pondu donc ba boule ya pondu donc na tiaka na kata congélateur déjà bien préparé au monde ba boule ya pondu donc c'est style là et très limité donc très kami balé donc na tiaka miloko na ngai vraiment na condition wana parce que si on a besoin ko ya ko kolia mbala moko na bimisi na tongo na musana na tongo na bimisi yango na tongo wana tant na kozonga na ngana ekuta ya pondu de se décongeler qui déjà allez maman na chauffer surtout au lien makabu surtout au lien na viande surtout au lien na ni allez maman to sali donc na sala bongo po na sala biloko te biloko belate bina zokata na ngazi na uti musana yaka mamususu na yena sokoli na vai na ngana divan na télévision na parce que biloko na ya lamba biloko ya siba balamba déjà de la sali awa nazala ba kwanga na tia na kata congélateur donc nazala ba kwanga na kata congélateur nazala ba biloko esi ba lamba na kata congélateur donc ese belé sur na bina na relaxa binongo boko comprendre ti bomo na maman déboulonné donc na relaxa binongo anda bomo na moi extrait pourquoi na osala ngo esa bagaza na kata congélateur na si boso mona botela makia mususu eza déjà na kata congélateur yango yo makaya mususu na kata congélateur yango na tia déjà donc ezali ba fumbwa na ngai ba mayebo bomona ba poisson déjà ici ba salade déjà ils ont na kata congélateur donc biloko balamba eza déjà na ba sachet nango biloko ya balamba eza na ba sachet nango donc na sala ka boyi pona ko swata na ngai bomoni makaya musu yango yo pona la sabino kaka extrait moi mukie ya makaya bomoni makaya busiko omoni o ndenge sali oyo ezali déjà ya kokangama soki na lobi na kana kolongola musuku ko ya boni banga c'est quoi donc soki na lobi na longola yango chance que makaya musu ezaki wana na congélateur na so la sabino eska mukie na so la sabino eska mukie musobo mona na ebe ikutu te nzoka nazala makaya musu na kata congélateur pomoni moni o ndenge solongwa pomoni ndenge solongwa makabu ndenge solongwa bota makabu ndenge zolo moni donc c'est vraiment yango yo vraiment bien bota makabu bota makabu yango yo makabu ndenge solo elongwe ekangami te mais soki vraiment ezalaki na kata sachet soki makabu poisson salé ezalaki na kata sachet o mélangeaki yango otiki yango nyonso liboke moko soki obimisi yango lingo osala yango sur place yeba yango ke mosu eke bukana mais botala makaya ndenge ezalaki congélé botala ndenge efungwami elongwe nyonso na facilité alors soki elongwe ebongo asala te nini ce que le web donc est-ce qu'on est la sabino awa yango bomoni awa chance que nazaki na makaya musu na kata congélateur ngande suka na makaya oh ya kolia na makaya butera zana na restaurant par exemple on a sala na ndaku eza ba provision na tiaka soso pe na suki na sali yango déjà na tieka boni suki ngeza boy na kotika na kata sachet otina na kata sachet otina na kata congélateur tu vois au côté boye tu na kata congélateur
na longoli plateau. Tu vois? Si ko soki na ngina kalinga ngo na kalinga ngo mbala moko. Mais soko zaki na kata sachet au mélange qui boye ba yango tango kufungula boye. Et kangami siko po ngo détacher ngo et ne pesa musa woni na tiaka na tena kata congélateur kaka boye. Comme ça derrière si elle est déjà mungwa. Déjà sur mungwa té. Déjà sur mungwa té. Tu vois, déjà sur mungwa té. Donc c'est ça, on a ngola sabino na partie oyo mais na ngola sabino ngo kaka. Faut vivre, ngo sentir que moi de boulonner garda bloko na ye. Merci beaucoup. Abonnez. Bote ba like be na kati chaîne na biso de Boulonner TV. Musala kitoko to ça ma awa. Boko mona be straight belé. Ingeta, nzamba za na bino. Bonjour, balandia de Boulonner TV. Tozongi sont ensemble na bino. Ndenge na laksaki bino na zwaki poisson salé au babengi na kombo ya makayabu. Donc na tika na kata congélateur na bibisi yango lelo donc na saki yango lobby na bibisi yango lelo na si bokota les skenyo sunenge zalaki be na bibisi yango lelo botela ndenge na sala ka donc oyo ezo laksa des capteurs makayabu ya poisson salé. Donc po ezala mélanger te soko kangisi yango ensemble soko tiango na sachet libuke moko tango kofungola ngo ekozala donc lingo sala ngo rapide ekozala difficile. Donc il y a comme on a la tiaka boye, on a na olongola yango tala. De si na olongola yango, na si bon mona. Ezo longwa moko. C'est la poisson salé, bota na. Mangala tala kaka ya, hein? Mangala tala kaka. Lena lolonga makaya boye Elena. Elena la grâce. Elena tala kaka. Nina olongola makayabu mama esprit la kaka mama esprit tout a dit na olongola makayabu mon désolé tout a dit solo on a facilité alors si on mélange à mode ça la catastrophe tout a dit solo quoi donc na solo kalinga yango kalate na kalinga yango na si bomoni espace ezamuki non solo on a facilité na tina si bomo na poisson salé botala ndenge longwe botala siko o na tiaki awa botali na zolongola yango oyo sachet hein totala mopanzi po na la kisibino boye parce que soki o mélange yango teki boye pembeni oteki na likolo awa oteki likolo awa tango ngo benda ngo boye ekokatana alors na tiaka boye bomoni na otika espace regarde botala l'espace que na kolongola ta moko ndenge longwe na longoni moko na ngasi cameraman na biso Gabriel azobende ya biso ba image tani na olongola tala elongwe na facilité woni na bende elongwe na facilité komoni elongwe na facilité donc au lieu bokangisa tu vois elongwe na facilité oyo sikoyo nazoko kaninga yango komoni système ya rapidité. Ouais, ça système ya rapidité. Moyen aux ana retard exact pour na kolamba na yo. Donc on na retard te ya kosala mosala na yo na cuisine. Pour moni poisson salé yango. Pour moni ça congelé. Donc et si na longoli déjà mungwa zaki trop salé na longoli mungwa. Na teko na mai lali na mai lobi na mona poka na longoli. Na tia on a si bon moni besque tout. Donc c'est ça. Donc nga siko na kozwa kaka mbala moko na l'huile wo na zo kalinga. Donc bozo mona awa na ko kalinga yango na ko tia ngo ba oignon parce que na ngana ba na bizala zalate. Donc na ko kalinga yango bo moni na ko sala ba oignon tout ça, les oignons c'est ça botala. Donc na ko sala yango. Donc tous les 2 cartons na sali yango une fois par mois. Donc na ko préparer yango bien. Na ko tia yango na ba sachet. Na kanisi journaliste na biso hein Gabriel a ko benda image na ko tia yango na ba sachet. Donc bien préparé. Donc ça qui vous a na wata awa na ko tia yango na ba sachet. C'est n'importe quel sachet na ko tia na kati ba sachet na ngai. Tu vois
na kotia na kati ba sachet na kotia donc soki na kalingi yango na kotia na kati ba sachet comme ça bon moni vraiment que image bon kama poisson ça bota ndike ezali bota boye na ko so utilité ko so makaya bo allez aussi yango tia na sachet boye aussi yango koti na sachet boye soko sisi yango mungwa okoti yango boye bande tango ekanga ma glace wana tango obimisa yango eza toujours liboke boye tango oningo osala na rapidité okokoka te donc il faut kotia yango lokola bitati na plateau otia yango na bitati na plateau eza facile boye tango oningo okalinga yango ozala ta te olingo eza décongelé maleme ko oza journée mobimba faut décongeler mais alors soki osali yango na ndenge na sali boye eza na facilité tout eza facile yango façon salé tozela mwa moke elemba okokalinga mpe kaka boye otie na huile ekodécongelé nango rapide na mafuta donc nasi bomoni esike déjà balandi ya Déboulonné TV bosabone massivement botia balike ebele na émission oyo botia balike ebele tête tétoise nasi ozomona tête tétoise bandeko na biso ya CNT live botala kaka botala bandeko na biso bokoto botala ndenge tosala mama Déboulonné nga tosala poisson salé na ye donc soko lingi ozo invitation yo kolia na yo donc oza le bienvenu oyo ezala mo ya koteka te nateka nasala na restaurant te oyo ezala na kati ya congélateur nanga natie nazobimisa ndamu parce que par jour nalinga na kolamba toute la journée te nalinga na nga te nauti mosala na ye bandi kolamba non nayamba biloko na ngai so nayamba biloko na nga une semaine ate ya 2 semaines bajour mosusu monika tozobimisa tozolia un week-end namonika naza libre nalambi so biloko ebele natie wana tozobimisa tozolia donc eza kodépendre na mutu ndenge azulaka ta na ye nga azulanga ta na nga nauti mosala na ye na sokoi na ngai navai na ngai na divan na ota ya télévision na ngai soki mpe jour na nga repassage naosala repassage na ngai na ngasi na kolakisa bino mikolo koya ndenge naosala repassage na ngai na ndako donc c'est ça on a ngai nalakisa bino extrait ya moke après à suivre merci beaucoup ça c'est la sauce eza sauce ya madesu totia na mwa moke haute nakanga mwa moke haute ya mpona bakelele oyo eza sauce ya les haricots eza ya madesu natiaki yango natiaki oignon sauce ya madesu oyo eza sauce ya madesu ota natiaki yango poiron les oignons tomates pelées tomates concentré c'est tout donc natie les oignons les poirons la tomate pelée et les tomates concentré c'est tout on tient la sauce yango ya madesu yango tokolia lelo c'est ça la sauce donc na ngai na la sabino plat na biso ya lelo yango ça c'est la sauce à madesu comment ndenge ezali les poirons les oignons tomates concentré de tomates pelées c'est tout donc natie un peu de cubes oh ya bouillon de viande natie un peu de muscade, un peu de l'ail. Donc c'est ça. Donc pas beaucoup de mélange. C'est ça. Donc parce que la biso yango na journée à lelo, asi bozomona. Voilà la sauce. Sauce roli yango pe boye kaka. C'est ça. Donc na ngana na sabino esre wana. To roli yango na to ça mélange les haricots. Donc tozo continuer. Donc bozomona
Oyo, c'est déjà bien préparé. Bon, moni, on a mélangé. La sauce déjà bien cuit. Tu vois? Sauce déjà bien cuit. Bon, moni. Dans ma desse. Sauce. Bana balinga bango quelque chose te la tia na kata madesu donc bana balinga na bango te mélange eloko moko tia ta viande na madesu ou bien otia mabumu mango na madesu balinga na bango te balingaka madesu simple tu vois balingaka madesu simple yango moni na sali boye et c'est ça simple na si bozo mona donc c'est ça botala nzungu ya madesu yango yo donc là si bozo mona bino moko biloko ndenge to salama exactement tia ba mélange belé kolinga petit tango yozo lamba partout ezala salité non il faut toujours nettoyer l'endroit propre au tiers l'espace propre au lieu espace nyo c'est comme salité non il faut vraiment tant mozo lamba place ezala propre tu vois. Donc espace est propre là si bozo mona moi na biso azozo ba image Gabriel azozo ba image dengi madesu ezoko toka na si bozo mona ota madesu c'est ça madesu simple hein? Simple, pas de viande, pas de patati patata, non, madesu simple. Donc, il y a un poisson salé, il y a encore des petites viandes à côté, donc il y a pas aussi des poissons à côté, mais c'est simple, tu vois, c'est simple comme bonjour, au lieu de chipoter, bloc belé, non. Donc, merci beaucoup, et ça c'est trop simple. Merci beaucoup, à suivre, merci beaucoup. Bande combien sozo continuer na sina la salle bino déjà poisson salé ndenge na longola kiango na katia congélateur siko moni elembi eza lisusu na malili lisusu vraiment te siko na si bozo mona na ko kaninga yango na si bozo mona poisson salé siko yo poisson salé na ko sauce ya poisson salé ya mona mina sala awa si moi nazo ko zoba image ça c'est un poisson salé donc on a préféré na ça déjà sauce déjà à l'avance pour na weli la moita na ngai nazo ko rapidité pour na temps eza moi mukie trop serré donc temps eza trop serré donc yango bomoni naza toujours tendance ya kosala moi rapide oyo ezali lui nazo ko kalinga poisson salé on a kalinga makia nanga on a ce monde lui yango na kalinga makia kalinga makayabu oyo ezali l'huile na tie pona kosala sauce nanga na osala na oyo na si bozo mona na osala na ba oignon oyo na osala tomate. Dès que mon amour taille banding a aussi la sauce na yenga ninga sauce simple comme ça na otia des kibes oyo kibia bouillon de viande donc c'est ça la tomate et on a otia na sauce oyo nazo ninga na sala siko oh na la sakibino sauce ya makayabu sauce ya boyo sauce ya boyo
tirer moi cube na 4. Cube na 4. C'est cuisine simple, bande. On va te retirer à table et bien. Ça c'est la sauce à makaya bande. Là on a au sala. Il y a sauce simple. Donc oh eza ko tata mutu oh ya yebaka so yiko sala musala ta yiko lamba te o ko sala ngona facilité tout bande. O sala ngona facilité tout. Sauce oyo atako toyeba kosala mosala te oyeba kolamba te okosala ngo na simple tout bon osala ngo na simple tout. Na bomoni bisika ntango ozosalela ifo ezala propre parce que ozoko ramasser biloko ezokweya. Sauce ya poisson salé. C'est la sauce des poissons salés, hein. C'est ça que je suis en train de faire. Donc c'est ça. J'ai mélangé les oignons, les tomates et les cubes Maggi. Donc c'est ça. Donc je prépare d'abord la sauce des poissons salés. Après je vais mélanger dès que j'ai fini. Donc balandi à Déboulonné TV. Vous abonnez massivement à la chaîne Nabiso Déboulonné TV. Bon mon habile il y a bien, il y a solo hein? Bio nature hein? Naturel. Donc bio oh bozo mon aboyeza bio. Bio. Pas beaucoup de mélange. Là tu vas poiron. Non. Ça c'est la sauce simple. La sauce simple. Donc ça c'est la sauce simple. Là si vous avez la sauce yango et sobela. Donc oh vous avez la sauce simple et sobela. Sauce simple et sobela. Oh vous avez la donc sauce simple et zobela. Sauce simple et zobela. Tima muke mai. Ça. Kuka kolemba moi muke. Donc ça c'est la sauce. Donc naransi bozoko landa bino moko ndambu susu toko sabados nasi bozo mona ndengi déjà todo sala ba poisson salé na biso na préparé déjà la place pour na potier en haut bozo mona déjà au papier faut ça toujours sur place. Nasi bomona nasi bozomona bashikwa tokolia mwana bakwanga awa nasi mwana kokozwa bakwanga awa nasi mwana bendi bino bakwanga o tokolela tokolia na bakwanga na loso donc awa semoule eliamaka vraiment mingi te eliamaka vraiment te semoule eliamaka vraiment te nano wana mikuili oyo c'est moi vraiment awa désolé oyo eza ndako ya semuli te o semuli eliamaka par hasard bandeka bokoto semuli eliamaka par hasard awa asi bozomona
poisson salé. Nous, on salé là, non? C'est un immense salé là. Donc, plus rapide. Je vais oublier que tu as haute. On a. Oh, il y aurait salé oignon, matoumoulou, la tomate pelée, la petite magie, du balai, la tine à pâte. Donc, tomate, oh, il y en a matoumoulou, oh, sauce, oh, il y a mon amour, na poisson salé, nanga, makaya, bon, on sala. Donc, il y a un sachet. Donc, il y a un goyo, on sala. Si vous avez un peu de là-bas, on a dans nos obligés dans soir. Et il y a un poisson salé, donc on a payé. On a dit ça. Calme, on a été pour le parce que les artefacts sont sortis là, vous utilisez. Nous t'appuyer, ça ne va pas. Il faut toujours un modèle oil. Donc comme ça, on peut gratter mais et on tient la limiter na calme quoi. On doit continuer la sauce na biso. On doit déranger mon pied, on doit déranger. On a une basse l'obligation d'avoir les bandes là. Donc c'est ça. Donc on a dit ça pour maquiller la macasse. Ndakoza musala, ndakoza na travaux. Donc ndakoza na travaux, donc tozokeli maleme. Tokoma. Bon, bosomona eza sauce. La poisson salé. Il faut éliminer la macacité, les amanqués. Merci beaucoup. C'est la table. Ça poisson salé. Ça poisson salé. Vous comprenez là, il y a vraiment un maniaque. Naza vraiment trop maniaque, sinon lamba. Trop maniaque. On va vraiment s'habituer mais le couleur des choux. Trop maniaque. Nous la sauce na si moi na ko de la bino sauce ya makayabu. Ça poisson salé. Nango to sauce sala awa. Na si bozo mona. La image qui vous montre, la image qui vous montre. Donc, merci beaucoup. La image qui topo, vous montre sauce, yamakayabu, les oignons, donc matungulu, na tomate pelée, na d'équipe magie, na kata sauce wana. Donc, awa poisson salé, na soka linga yango, na si vous montre awa tozana chikwango tokolela yango. Tokolia pe na madesi bon on attend qu'on comme na fait na biso. Merci. Donc continuer ma poisson salé na biso ya ngoyo au oboni donc la kaka des agnoni. Donc comme na fin ya émission na biso. Donc on a hot parce que tout ça ma kelele. Donc on a hot pour tout ça ma kelele donc comme na fin ya émission na biso na si bozomona oyo mafuta ya kosalela na si bozomona bino bozolanda donc nazolongola sauce na déposer en quelque part na si bozomona poisson salé moi na ko filmer bino poisson salé ndenge za wana moi na ko filmer bino moment au moins na filmer nga na olakisa bino biloko tokolela yango asabina biloko tokolela yango asabina biloko tokolela yango oyo sauce yango oyo omoni sauce yango oyo donc nasala aboye on a fait comprendre bino moi mukie nasi bosomona
poisson salé yango ya natie na ndambo awa natie na ndambo tozolongola oyo tokolia yango naotia awa yango nazotia awa yango nazotia awa ndambo oyo tokolia nasi bozomona nasalaka boye nazwi sauce yango oyo nasi botala ndenge naosalela sauce yango oyo nasali sauce ya poisson salé omoni sauce nazotia ngo ndambu naotia sauce ndambu naotia sauce ndambu tu vois epesa goût quoi nasi yango bozomona poisson salé yango soki esenga place oyo tosalela il faut ezala propre parce que ntango wana mosusu ezoglisse ezokwea alors oza kotia ngo na place tala otala sauce yango oyo otala sauce yango oyo ya poisson salé oyo nasalaka nasi bozomona ndenge na décorer yango nasi bozomona mama espe tala kaka kadima botala kaka ma bébé na France ma bébé na France botala yango mwana kokozwa yango image nasi bozomona botala ndenge na décorer donc sikoyo le reste nasalaka nde nini naola sabino nazwaka basachet boye nazwaka basaki boye nazwaka basachet basachet boye nazwaka basachet boye natie boye excuse ngai nalongola mwa moke sauce ekoyaki awa nazwaka basachet bongo nazwi gant nazwaka basachet bongo nazwi gant nalati bomona nde naosalaka mpona kotia yango sikoyo na kati ya congélateur botala nasi bozomona ndenge mwana azobenda baimage natiaka boye mpona conserve yango na kati ya congélateur omoni nasalaka nasi bozolanda ngai botala awa nazwi ndama sauce natie awa boye natie ndama sauce boye comme ça jour nakobimisa yango eza déjà ondi nasalaka natia yango boye soki moto esi natie na kati ya congélateur kasi osalelaka oyebake esalaka mwa moke salite ezangaka te etangi na osala ya mongala tala nde naosala ya mongala uta nde naosala uta nde naosala mama Hélène uta nde naosala lenga la grâce uta nde naosala uta nde naosala mosala wa donc ça nyonso mpona bomba na kati ya congélateur soki esili moto après nakotisi na kati ya congélateur comme ça naozala mosala mingi te na semaine on a lambaka tous les jours tu vois tala omoni nasalaka boye
ça la bouche. C'est la carte congélateur. Donc, nazo tia na carte congélateur. Donc, c'est ça. Hein, botala. Mamma mia, botala biloko place et vendre. Botala. Goût, hein? Mamungala, tala leki na yo, tala leki no na kati ya makusa. Mamungala, tala leki no na kati ya makusa. Donc, muta simbi masolo Gabriel, oya simbi cameraman, hein? Mwana mukie, azo aider maman na ye. Na kati ya musala ya ndaku ya maman na ye. Donc, cuisine fait maison. Donc, oya cuisine fait maison. Donc, moi, nazo aider maman na ye vraiment na 100% Gabi. Nzamba pambola yo. Otika maman na yo te na ba image tout ça na ba image ya kitoko mwana azo aider maman na ye wa merci boso mona na tene somba moko. Yes, donc musala yango to sala, tozo continuer. Nasi moi na so bende la vidéo ba image. Moi na so bende la vidéo ba image. Mais na sala boye. Donc là tous les jours déjà makaya non, on tient la congélateur les jours que j'aurai besoin. Alors, je fais sortir dans mon congélateur facilement. Donc na sali boye mkono uzana besoin na lié la makaya bu. Tu vois, déjà ici na sala déjà sauce na ngai. Bimisika sachet na tongo okeno musala. Donc bimisi sachet na tongo okeno musala tango ya la poko ambala moko otie wana. C'est ça. Donc biloko yango no sala. Oh eza pona sala biloko tous les jours goûter. Donc lobby week-end na bossa sur le mususu mais oh déjà na provision nanga déjà oyo si basala olingi pe makaya ba mbesu eza nango na congélateur. Tu vois ça y est zomona. Donc c'est ça. Ah la cuisine fait maintenant botala biloko kitoko botala biloko kitoko. Leki na bino asali ya na bino asali. Donc pour s'abonner massivement à la chaîne na biso Deboulonné TV. Bon mona bilei ya kitoko botala kaka bon mona bilei ya kitoko. Donc musala kitoko oto to sala bande ko na ngeza vraiment pona kwa kolakisa bande ko oyo bino nyonso. Bozanga na tante oya kolamba bozanga na tamukie kolamba bibosa vraiment na tamingi te. Donc outi musala o bana koluka suko lamba ce n'est pas ça. Donc inga na zwaka ta na ngai. Donc na sali mo biloko na nga kolamba oya kolia o to kolia na sali déjà à l'avance comme ça. Donc to kolia yango lelo na sala loso na kati ya nzungu ya kolambela loso na sala ngo na ndenga nzungu normal. Donc na si bozo mona o eza diri o eza madesu o na lambaki. Donc madesu na lambaki o ezali bashikwan o kolela yango bashikwan yango bozo mona. Donc ezalaki sachet na telaki makaya bobo moni wa poisson salé yango yo mona ko bendela bino ba image ki na kati ya sachet. Donc c'est ça ba poisson oyo soki esili moto à ce moment là comme ça na kangi ba sachet na tia na kati ya congélateur pour na réduire ngai ba jour à travail au lieu na yaka musala na uti musala na ye na bani suko lamba. Donc na kozala vraiment trop chargé na préféraka na ye naza na talanga mingi te ko ya ko benda ko sala ba musala ya ko lamba
nazala musala nazala na tante vraiment ya kolamba lamba donc biloko na ngai ezali bien préparé nazala hotel na ngai dès na uta musala maman na koti na ngai na bien na ngai tu vois na ndeko na ngai donc toza vraiment na mboka ya musala lo baso ko sala kana yo te ko lo bake na sala na ngai te na kolamba na ngai tous les jours donc bosa na bino pas obligé te ya kosalaka tous les jours on a lamba biloko na tia na congélateur non pour na ngana mona ka faciliter ngai parce que naza na ngana mutala ngai na uti musala na ye olie na banda kosalaka subiloko kolia non na suka mamoko na tibo na congélateur mokuna ozana besoin makayabu na bimisi makayabu mkono ozana besoin bakonga pe na tsaka na kata congélateur na soma bakonga na ngana soma na saki na ngana tia na kata congélateur po bana baliaka na bango semoule te baliaka mingi loso baliaka mingi bakwanga bakolia na bango na ba viande bakolia mais oh semoule balinga bango semoule te donc na profitaka na ngai olie na soma bakwanga ya moko soki ndenge na soma kata o sengi kwanga no na soma na kwanga na ngai saki na ngai na tia na congélateur na obibisa na ngai ndam na otia na kata frigo ezoko delemba na malem so na uti musa soki chou na kolia pondu na bimisi pondu na bimisi viande allez mbala moko na chauffer kaka tolier soki komi congelé na kata congélateur donc le matin au moment que nango ke musala le matin je vais faire sortir dans les congélateurs na bimisi na kata congélateur na tik libanda ti na kozonga après midi et kozala déjà décongelé comme ça na chauffer na mona micro-ondes na zui soki na ko chauffer madesu na ngai na chauffer madesu na ngai comme ça au moni que kozala attend ezo faciliter ngai na ba kamunyoso olie uti musala oyel susu olukaka makaye bana ko kalinga non tu vois boye ozana facilité de on a ti awa yango tozolela on a ti na ba sachet yango na zotia na nga ke malili et si la nano moto et comme frais et comme froid et si la moto comme ça na ti na kata congélateur ne la sali bongo pona ko faciliter vie na ngai na kata ndako olie na so batan tous les jours na lamba donc voilà tous les jours eza pona ngai te na la sali bino oyo ezali pontu ezali loso on a lambi wango olia oyo kolinga olia kwanga te ali na loso donc oyo na lambaki ezali madesu na si boso mona botala madesu yango na lambaki donc botala biloko donc yango na lambaki donc c'est ça donc merci beaucoup on a balandino ça Déboulonné TV vous abonnez massivement vous tiens like et beleta botala émission oyo maman Stella oyo ya SID oltuna kinga ma Déboulonné ndeni otiki makama kolamba yango lelo nazo présenter makama kolamba na tika kite mama na ngai ezala ki moi ta moko etamo parce que tu as qui a besoin de changement, tu as changement ndako de soit que c'est un qui to ça ba travaux, to ba na ba cuisine, so ko bimina ndako akala jamo ko même ba cuisine donc c'est un classe yoye, et c'est un qui to ça la cuisine ya sika comme ça to ko ba ko zongle émission ya biso na makamba covid tout ça yango mona kike et frena ki biso makamba mingi ya kolamba bande konanga na zaki mona ta mingi te ya kolamba pour makamba bele ni stokolo ba ngo karate na kata ba mission na biso. Donc le coca na 5 est très important. Donc ceux qui l'émission na biso maman na ngata zata vous avez mon émission bino bozo la émission o partager na bande ko na biso oyo bazana besoin ko apprendre ko la bande ko na ngai donc na 5 bino nyonso vraiment merci oyo bolandi ngai boko ko partager émission oyo na bana na biso ba chaîne bazo kola ba maman na biso bazana besoin ya ko sala moi quelque chose bande ko na ngai ko sala poisson salé ezalaka kate o tia kaka tomate na matungulu non mon Dieu, ça va y avoir la sauce naie. Donc, il y a une sauce naie, on a présenté Zali. Oh, il y a boy, Zali, matungulu, na tomate, na kide kibi magie, c'est tout. Donc, mon homme d'ailleurs, que sauce n'a pas na poisson salé, sauce n'a pas la boye. Donc, et ça dépend de la famille moko na moko. Moussoupa n'garané poisson salé simple. Donc, ça dépend de la bino kaka. Donc, moussoupa n'garané ba oignoté, les oignotés. Et ça dépend de la bino kaka. Donc, on a présenté ça plan en garding na sala ka pour na côté on a congélateur. Na lamba tous les jours. Te soyez pas nangai. O lingo lamba na lamba tous les jours. O zo nonga ite parce que na kokate na uti musana ya ko lamba ka. Non lamba bilo ebe la te. Ndena ngana so ta na ngaboye na uti bilo na ndam na congélateur. So bilo resili na so misu na lamba ndam bon c'est ça. Donc c'est ça ma vie. Donc merci ta bino nyoso oyo bo la ningai. Na kati chaîne de Déboulonné TV donc dans ça na besoin na bino oyo pas na besoin ya ko soutenir chaîne de Déboulonné TV aux les bienvenus bande ko na ngai
pour chaîne oiseau la samaka malamu il faut ko encourager yango merci beaucoup na soutien la bino merci na soutien la bino nyoso Bokoto TV merci na CNT live merci na bandeko nyoso bazo encourager ngai merci na maman na papa bino nyoso na baleki oyo bosu ko encourager ngai na chaîne oyo merci musala kitoko nzamba pambola bino nyoso na pesi bino ba gros bisous bisika bozali kimia na yesu za kati na bino merci beaucoup gros bisous bye.